Fana tia stop na boro ya Fally. Nabandaki nanu natie maboko na moto yeyo quoi. Bon, bana mayo bakolanda nga totosola na mama na boti mama na biso tout de suite ya mare aboti nga tout de suite tokati kaka sikoyo ntango tokati kaka mpe na bi bon nakota direct bon nakoti direct oyo pourquoi na se retrouver na retard lobi nayaki nanga na parle namonaki na video moko boye baaudio moko ezo circule type moko boye nayebi ye mpe te mais azoloba nkombo afingi nga afingi alobi oyo epermetaki aloba lelo nazwi na temps nayoki ye nayaki nayaki na boulot nazwi temps nazwi na phone mosusu navandi nazoyoka type moko boye azoloba bon d'abord type yango merci ya mpo alobaki ke mode merci d'abord mpo na type yango mpo nayebi ye te mai napesi nano merci mpo abandaki na ngai abandi na mami ngeni na ngai donc ça veut dire ke ayebi ke mami lemso aza liboso peut-être ya baninga na ye na bagroupe oyo bayaki nango kala type yango d'abord merci mpo ezalaka bongo oyebi batouchaka nano immeuble ya likolo apo ye moko alobi yango wana alandi ye atouche nano likolo peut-être abanda okita ça va na banda na korépondre type yango boye nanu mpo nayoki ntango alobi nanu ke o oyaki poto chik boye ifale obongisa baye ozala na badiplome ozwa okende nango na congo bon ye type yango nayebi te so azo se retrouver wapi na allemagne na france na mboka nini parce que nayebi ye te alobi kombo te eloko te mpo toyebi ye te do tobengeka bor nakobenge bor ezanga kombo bor ezanga kombo po fa oloba oza na france o kombo no intel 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 molobi kombo te donc bor ozanga kaka kombo bon nayoki olobi ke ngai naya poto na 80 soki 82 ngai naya poto 82 te 82 ngai na na afrique na na la mosusu na na petit oboya bachiki ba mosusu ba primaire kutu bana mike nayebi yo te tata yango oyo olobi nayebi yo te mai falo ozwa mwa baréponse na yo ngai naya poto ntango wana te ngai naye poto ba 89 naye 82 te donc ngai nayaka poto ndenge oyo yo mo moto olobaki ya oui effectivement nayaki poto mpona baparent na ya chik après chik ndenge yaka tozonga ntango na ye mpo nazo explike oyo père wana moto olobi bongo navandi chik ebebi fozonga kini ti ndenge ezalaka kala nakota hollande naye kobwaka ngunda nakoti na hollande navandi na bali nabota na integre naza na bana na nga bon yo type yango nayebi yo te mais na nde nayebi yo te namoni nalandi ndenge ozoloba bon heure mo namoni ozoloba namoni yo mdo oloba claire te peut-être oyebi nga te na integra naza bien naza na bana bana baniveau mosusu na kutu na koko yo type oyo olobaki réponse oyo nga na répondre yo type wana bon olobi likambo ya badiplôme merci beaucoup félicitation hein? Nayebi te mais yo oza na mboka nini parce que ba diplôme soki yo ozwa na mboka oyo ozali nayebi te mais yo fa ozonga na Congo okesala na Congo mpo yo oza awa na mikili na ba diplôme yo ozwa mpo nayebi yango te mais falo okesala yango na Congo so ba diplôme yango ozwa yango na Afrique ba diplôme Afrique nakobenga sikoyo natindi mbongo basombi ba diplôme Afrique eya ba papier ya awa nde moto eyaka na valeur Nayebi biso nao sur nga, nga nasala hotellerie na Belgique, nazalaki maître cuisinier, nasala na Knock Blagenberg. Natanga na internat ya Fresnes, navanda mingi bakota, navanda na Louvain-la-Neuve. Famille na nga bazali ti lelo bazali bazala na Belgique. Nabandi yoka mwa moko wana. Mais awa na Hollande, po yo olobi neti ba diplôme fo nakesala na Congo. Awa naza concierge, naza house mister na Hollande, naza awa na Hollande. Na Congo concierge azalaka te. Yo moto otinda nga nakesala na Congo ba diplôme na ya kozwa awa nakesala yango na Congo. Na Congo concierge aza te. Na Congo nakozwa salaire ya koleka plus de 2000 et quelques euros te. Awa naza na paquet, naza na complet, nazwaka mbongo salaire ya bien. Yo na nga toyebani te mais yo nde moto obandi yo chrétien bon eza bien parce que obandi na ba immeuble obandi okita na se mais sikoyo likolo kaka nde totelema nanu wana bongo soki osala deuxième vidéo première te mais mibimisa. Awa yo olobi na na boulot ya bien, omoni neti sikoyo boye ti nauti ya boulot na sisita na pemi na palais semaine tobanda nakozala na boulot, nakozala direct na boulot, bomona yango image nalobaki ti na ete nakozala la mosusu na na boulot, naolakisa boulot parce que nga nazwa nga na mwana mama na nga aza maîtresse molakisi, parce que yo olobi ke nga naza mal éduqué, peut-être yo parce que ofingi mpo oyebi nga te, oyebi histoire te, oyebi likambo mpe te. Et puis ntango ozolanda baréseaux sociaux neti biso lia mosusu tosalaka bablague na biso, tosalaka bathéâtre na biso lia mosusu na mami mpo na biso mibale, bato ndenge badevelopela yango etali bango. Ntango ozwi courage ya koloba oyo olobi wana, bon, nga na mwana maîtresse, mwana molakisi, papa na ngaki grand commerçant, mama maîtresse molakisi. Talaka mwana molakisi akozala nani? Grand frère nalandi docteur. Yo moto wana ozoloba nayebi famille no même pas, nayebi même fonction na oyo te, obimisi mpe te, oyebani te, mais ozozwa soki part ya motu moko osokoteli mpo na koyeba yango mpe kaka na suka. Baotuni na mosusu na Hollande awa, bamisala nini, baformation nini falo osala, badiplôme nini falo osala mpo ozala nango mpo okende na Afrique. Nasala, naza nango nyonso tu na poche, nakolakisa yo na poche na nga, naza na bacertificat ebele. Nasala nature, omoni milieu, omoni nature ndenge eza libanda boye, nalakisa libanda, omoni libanda boye te, ndenge libanda na ngai ezali, balcon na nga, nasala nature. Donc nga nakozala na ye na se wana, natelemi naokata le mosusu bamatiti wana, nazwi banini kaka, bamateriel kaka naokata, bakobenga nga le mosusu, babengeli nga polise, so babengeli nga mbila mbila, ntango baya kotuna nga pourquoi ozokata yango, so nabike non, oyo ezoderange milieu boboboboye, baotala, bakotienga nga na poche. Ah, yo nkombo nani? Napesi nkombo Monsieur Kavenda Kitoko. Oh, oza na droit te? So nabi na na droit, bakoloba ah, oza na droit, bon, lakisa identité oyo ezopermettre yo kata boye. Nakolakisa yango oyo naza na bapermis wana, surtout nakolakisa yango oyo naza nango po yo moto azalaki na besoin oyeba nga na nango, eza valable ya 10 ans renouvelable. Omoni na balabala ndenge omonaka bakangaka banzela, baautoroute, bakangaka baautoroute na banzela, okangi banini, otie baautoroute, ototya babani moko boye, bozobongisa. Bato oyo basi bamonanga wana awa bazali, bayebi, bamonanga nasalaka yango, naza nango bapapier nango toujours. Yo moto ozalaki na besoin oyeba, bon, tika naleka, eh, naleka de eza na ntina te. Sikoyo bamisala oyo, bapapier oyo naza nango oyo ekopermettre nga na Congo te, mpo nasala yango na Congo te, nasala yango na Hollande, nakobénéficie nango na, et puis na bénéficie yango na Hollande parce que naza na mosala na Hollande. Naza, oyebi, oyebi ntango toyaka poto kala te, yo motu wana ozoloba wana, ntango oyoka poto kala, oyebi baconcierge te ya baimmeuble oyo oza kobanga bango, tela miso ezalaka mindele te na immeuble ovandaka mpe bato baedaka yango, makambo tu bacontrola tu baconcierge. Donc ngai na edaka immeuble na yo wana, nga sikoyo sikoyo zwa sikoyo nga ndeko nokobo epuis zairois awa aza te na rota mobimba, naoloba na bino mutu mosala wana aza te, akozala na ye, omona ye, amona asukolaka bavitre, ye amona nettoye baimmeuble, azali meke oza na bureau, ozokende heure moko okangaka bafoto, omoni boye, bokomona na bibia semaine tokobanda, bokomona image normal na nga asala yango meme lelo, meme lobi, mais telefone na nga, wifi na nga ya libanda ezalaki moins epermete nga nasala video te. Donc video baunité na nga bachargela nga yango le 25, donc ekoya le 25. Soki baunité eyeba, omonana na bulo, omona chef alaka te, nga moko napemi na boye na na mwana mo mokolo ya hollandais abotama awa, aza surnamien, aza na 27 ans, bomona na mwana oyo naolakise mpe bulo. Sikoyo yo moto oyaki na besoin oyeba nga, oyeba o papa no atindaka awa, oyaka osala nini? Naza na quartier moko awa nayebani, bazwanga house mister, house mister keke yongo, house mister ke botala jeune mpo na neti lelo nalataki mona biso coupe, hein? Bakoko mosusu ya mindele na bona nde kutu euta koleka, bapesanga mbongo kua, bapianga ba 10 euro, ba 20 euro, ba 30 euro. Ah, ye abongiselaka biso ndako bien, ye asalaka boboboboboye, nazwa bafleur, nazwa bagateau. Donc naza koni na mboka oyo. Yo mutu wana olobaki semaine wana olakisa sikoyo na bureau. Nakota na bureau, naovanda, naovanda na bureau, nake naosala mosala bobo so boye, natindi na bafone, omona epuis omona chef moko te pembeni na nga boye, tamoni bafungola nga nango na bafungola société. Donc ngam nakipaka makambo tu wana, babiro na nga, bandako ya batu baboyi ngai yango oyo. Yo moto aki na bezo oyeba so moto oyo aza nani, ayaki poto azwa mayele, fa azonga na mayele wana Congo. Siko mayele oyo naza nango awa, Olanda atia nga awa, nasalaka awa, afutaka nga mbongo ya bien. Na Congo bakopesa nga bulo wana, bakopia nga ngo wapi? Baimmeuble ezalaka wapi? Nayebi te soki yo ozalaka wapi na Congo, mpo kote na bino so baimmeuble ezali, bakopesa nga ke nga na gera baimmeuble boye. Mibimisa identité na yo toyeba yo. Natangeli awa, nazwi libulo wana awa, sikoyo nakenda Kongo kosala nini? Bana na nga baza ba Hollandais, babotami awa. Bana na nga baza na bapale ebele kaka koto na bapale ebele. Bana na nga so na bino abengaka tout de suite moko oyaka sikoyo kaka bakoya mpo fo nabenga bango mo baya kozwa mwa de la part ya lara damage kaka ndenge eyalaka. Omoni eloko ezosala bino ere moko mpe na mwa baesprit moko boye, eza mpe mwa baketo kua, mwa baketo, parce que bato ebele wana ozomona wana baza na bagroupe wana, tozomona bazwaka ba 900 euro na bamwa. Tamoni bambongo, bambongo wana mo biso olobelaka bambongo te, bambongo ya bajoue. Bato mosusu bazwaka 900, omoni 900, 900 epa na ngai eza mbongo ya locataire. Ba 900 euro eza bambongo ya locataire. Locataire so afeti yo 2 mois, omona baparle balocataire. Donc ba 900 euro eza beloko te. Yo moto ozoya courage ya koloba, baplace mosusu basakana na bambongo, bambongo ya kayu, bambongo ya valeur ya boulot mpenza. Oyoka mbongo ya boulot kotanga boye, yo bafuta ko combien? 900, 100, 200, 300, 400, 500, 600, nalekisa kaka. Ale ma salaire oyo bafutaka bato neti bafille oyo bafingaka nga wana, basalaka te. Mbongo bafutaka, nakofuta ye te na mwana bino, nazwaka na 3 mois, nafutaka ye. Ocomprendre? Nakotya mpenza bafille wana mosusu mpenza, natie mpenza boye, nafuta mpenza oyo yango oyo awa bafutaka 900. Bafille oyo bato basalaka te, ale ma nakokata yango mpe kian elobela yango eloko te. Na fin du mois ekoya lele combien? Oh, le 25, le 25, le 26, krr, ntango ota so na mire, krr, mobimba salaire ye. Yo mutu wana ozwi courage ya koloba oyo olobaki, naza désolé peut-être ya kolandela vie na yo. Toutes les façons okoyebana no mpe kaka, mais soki oyebana, fo oyeba mpe vérité, parce que ntango omoni, ntango ozoloba, oyebi vérité te. Fo oyeba vérité, soki oyebi te, fo tunaka. Omoni neti le vendredi nga asisaka na nga 12 heures, lelo nayaka na pepele so nasisile mosusu, nalekaka, naleki parle na nga, napemi na mosusu boye, omona mosusu pa omeli mwa moko, oyebi kaka ti soki osalaka tana, osalaka, ozwaka lare na yo. Nasalaka, nazwaka lare, mais vendredi eza weekend, lobi samedi, dimanche na osala te, mais fo nasepela, nakopema nga na pale, napemi mpenza, ah, mwa biere moko apio esala nga vrai mpo na na niongo ya mutu te, na na problème na mutu te, naobeta boki na nga na la l'aise, pepela mbetolo ya tous. Ozozwa courage ya koloba, peut-être yo se confine no mpa na yo, ntango ose confine no mpa na yo, nayebi te soki nani yango atindi yo ozwi courage oloba oyo ezopermettre yo bimisa mutu. Eza mawa bacongolais. Ntango ozoloba wana, ndenge ozoexplike wana, tazoyoka yo, me yo okokende na Congo te na ndenge ozoloba. Soki yo betidi yo ya kosala po betidi no po yo moko milobi te, soki betidi no ya kosala, fo loba te ngai nasali boye, nasali boye, nasala kaka te eloko te, naozonga na Congo. Ngai nakozonga Congo te. D'abord ngai koko na ngai azala portugais. Soki naa na Congo, na angolais, Soki nake Congo, moto mosusu akobenga nga angolais, bato mosusu bakobenga biso congolais boye. Me naya sikoyo poto, naza hollandais, bana na nga naboti bahollandais, navandaka, nakokufa awa, nakoke Congo kosala nini? Na Congo bakopesa nga mbongo, salaire na nga na mwa elekaka leka 2000 et quelque euro na Congo. Na Congo Kamere, Kamere, nga naleki Kamere. Kamere ayibi, aya na prison so na bina miniti oyo boye. Bon, Tshisekedi libere nga Kamere, natya ye boye, asukola nga baketch awa, napiaki 200, 400 euro chaque mois, nakozwa ye na tie na palais awa, azwa 400. Tshisekedi andimi, alibere ye, azwa 400. Mais Kamere ayiba mbongo, bamiyibi, bavoyu. Nga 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 nakokwa mundele, nakovivre na mentalité ya bacongolais te. Yo congolais zonga na Congo. Nga na botama na Congo mais bakoko na nga babotama na Congo te. Bakoko na nga bauta Portugal. Descendant na nga eza kote oyo bana na nga nabota bamosusu baloka bametiola ah, soki omoni bango bavi na bango meme ezalaka awa epuis balandaka bamakambo ya buzoba te ke oyo papa na bango atalaki facebook asali balandaka te bana na nga balandaka bamambo te mwana na nga ya france oyo akola na ye kutu wana ya mokolo kutu ye motu peut-être alanda mambo bazairois baoyo naboti na palais na nga na libala balandaka babuzoba oyo te bayebi tata na bango ndenge azali naza bien éduqué motu wana ozwa courage ya koloba me bato oyo batindi yo wana tuna bango bayebi biso bana oyo modo akolisi na ndako na ye awa na hollande bakoyebisa yo omona bana na nga yo moko elekela yo biloko mosusu biso osalaka eza babiloko na biso tosalaka na biso tosala babiloko na biso problème eza na bato mosusu envers mami ezali keto eza jalousie depuis napesa mami bague ya fiançailles guerre ya danze na avenir ya mami na ya ngai bato wana tu baza bato ya bamonde tenebre bato mosusu ya malamu te batakanga nga ndenge tunga bazwaka nga te na butu bamona nga boyoki te babengaka nga ti jingijingi kizengi na butu bamona nga ah, oyo oh, kizengi me na moi so bapusani pembeni tala sikoyo na moi yo moto ozofinga nga so opusani pembeni oyo rolex oyo susu kaka olobi susu soki oza na babien na yo boboye me na bien nga nayibaka te nabetaka chèque te nake mosala na nga so na paye bor na nga na mbongo na konyokwama boye ya konyokwama noko nanyokwami nake na paye bor na nga boye ah est ce que nakolobela yango te so nalobela yango eza baplaisir eza baplaisir na ngai te eza baplaisir na ngai nzoto na ngai nde moto esala plaisir epuis ngai na saper te yo noko wana soki nani nayebi yo te bor eza nga kombo ngai na saper te oyebi na nalakisa mpe ke na saper te omoni chemise oyo napeyaka wana we chemise oyo ya wenzi kaka un saper akopaye chemise na wenze te mpo alata asala émission chemise na paye na wenzi coupe mpe kaka na wenzi coupe kaka mpe nzambe asali mikolo na wenzi lobaka nde na se nde sandale ya docteur martins ya nzambe asali mikolo oyo na saper te okolobake modo oza saper na saper te nayaka nde propre naka propre nalingaka oyo nalingi nalingaka gout so nalingi nasomba ekoti nanga vesa ata un bal ata deux bal na paye na lar r moko monoko hein sikoyo yo koloba ninga nakopaye pati meme pati ya 1000 te ya 2000 te mais oyo naolakisa yo ke nakofuta bato wana baliaka social wana eza ba 2 milliards eza ba 2 milliards yango na maboko na ndako so na bino tout suite naloba na mami abimisa sikoyo asala video place ye azali bomona direct asala naloba nabimisa 4 5 mille na ndako na bokomona ngo mpe so ebimi kuna toza na nguma moko te asanzelaka bato lar non ozwa courage ya koloba ke non ndenge ezala na mami aza na bana boye yo otikalaka na palo kokengela bana wana mpo leta ye akendaka kayu noko otekaka diamba obien nini oya moto ya diamba na mpo naobulele yo nga nasalaka na rotterdam mami asalaka na katevek na mboka na ye bana oyo ya mike bato bazalaka na biso na ndako bana oyo ozoloba oyo baza na problème handicap bazala mibale bazalaka pa ya mama sofia place ya ba omoni mindele nde bazalaka mindele bazala so bana baza na problème handicap batya bango na mindele mpo na moyen boyebi nayebi te soki ofandaka na mboka nini parce que oyebi hollande te oyo eza hollande mpo yo ozoloba fo bimisa identité na yo place yo ovandaka mpo tokocomprendre bango omonaka ah, moto ya france ah, moto ya boye deja ntango ozoloba deja ke nga façon ozoloba deja namona ngo nga bia oyo lipapa nga na ya poto nazwa mayele nazonga nakesala na congo mais yo soki oya poto nayebi te soki klase nango osaleli mpe na poto awa so tozongi na congo soki na congo eza biloko bamikili na olekoka na vie na congo te na oleko na vie parce que nakomema omoni nga awa société moko eza quelque part apa na nga rkb gkb patron nango toasola ne bien so na bina patron wana boye so congo ebongi tosola bamateriel oyo tuna soli na mairie mpo batravaille yango na armain te tokende tosalaka tobongisaka nzela omoni mindele basalaka awa nga bakotuna nga oza na bapapier nango naza nango na poche na yango naza na bamikanda yango tokende mbala moko eza lokola permis de conduire. À part wana, soki Congo ebongi peut-être neti bapoto, neti tozoba bapoto ekomi baimmeuble, naza na erfaring, babenga yango expérience. Naza déjà concierge. Soki balobi lelo baimmeuble mo bazosala kote na bino, oyo type yango ozoloba wana, batongi baimmeuble ya bino mode. Sikoyo aya wana, ye mutu faut akontrolaka baimmeuble, makambo tu wana, faut akangaka bafoto, makambo tu. Nakoya mpa na bino, nakozwa boulot ya koleka yo. Yo place ndongo so otangi classe awa, oyo okende okoma kokoma ngo, mbongo nini okozwa ya kokoma, hein? Yo bien oteke na poto, bamisala biso osalaka eleki bato oyo bakomaka na bureau. Naza na mascrape vereke nanga moko, assistante moko, naza na comptable moko ayaka na palais mpa na nga, agérer nga na bafacture, makambo tututu. Dernièrement auto oyebisa nga, toza kuna, mamiso na bozani te awa, abina Modeste, tu sais kozoganyaka mbongo ebele koleka ngai. Yo mo mutu wana ozoloba wana, oyebi yango teke na poto bato basalaka bamisala na miso ya bandenge wana bazwaka mbongo ebele koleka moto ake na bureau. Sikoyo bureau nosalaka wapi? Nga nga kuna na bureau, mais place yango nafandaka nanga, namelaka na bakafe na nga na tiako, bomona yango. Noko, faut ozala mwa mayele. Noko, ovandi lo mnaka pamba, ovandi lo mami ngeni mode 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 mode. Yo oyebi nga, nga ayebi yo. Ozoluka oyebana o kwa so olingi oyebana, crée, bima na nkombo na yo moko, obimi na nkombo na yo. Mami ayebana, asala nkombo na ye moko. Nga soki yo oyebi nga, mpo yo moto otali nga sikoyo, nakende yo très bien. Ngai nafandi na ndako Leticia, bafille oyo kaka badésordre wana, abengi na telefone na nga, azoluka mami, ayobundisa mami. Nga nazalaka na Rotterdam, mami azalaka na Leiden. Yo type yango nayebi mpa yo ozalaka te. Totya yo ozalaka na Paris, yo ozalaka na Paris na ndako na yo, ou bien mwasi na yo azalaka na Melun. Mais moto azoluka abundisa Leticia, Leticia moto aluka abundisa mami, faut aya na Leiden pa mami azalaka, akoya na ndako na nga te. Omoni keto pa ezosala bato, bino nde bozoyeba na bino, mais telemaka, faut ofingaka likolo, bofingaka likolo. Mais aye na ndako na nga, nalobi na ye ke toza te, toza na Leiden. Soki oza na likambo, yaka na Leiden. Azokima na ye koya na Leiden pa ya mami. Mpo na nini keto? Bato oyo baza balingaka mami te, balingaka nga te, faut baloba ne kende kuna neti mode wana aza yuma, faut menace pa ya mode kuna, mpo mode ya yuma na yuma te, na yuma te. Kozala teke na vie, soki ovandi na yo bonga mwana, okóma nano esprit ya Gombe, okóma na mwa balare na yo, okóma kopemwa bamakambo na yo, bani bani, osala bamakambo na yo. Bajaloux babotamaka kaka wana, eza normal. Bajaloux bayaka kaka chaque jour, babotamaka, Ezaki yuma te. Noko wana azoloba boye, so noko boro ezanga nkombo. Nga nabengi police, nayebisi police no mwana mwasi mo boye koluka nga na palais, mpo nayebi eloko te. Azoloba nga na problème na mutu tel, aza na problème na nga te. Et puis na mami baza na problème te. Bandenge na bango ezalaka ya bandenge basese, bafinganaka bandenge wana, mais akoluka mami te. La mosusu place azali, azocraquer, babotola ye bana, aza na jo te, jo aza na confiné na France, ye mo abima eza te. Ntango azomona mode, biso touti France na mami, totie bavideo, totya bavideo, totya na nzela, tokende, tomema nga na omema, tosala biso osala badélire na biso. Eza lokola ya histoire oyo ya lelo ezosalama. Nga mu nazwa babulu wana, nazwa babulu na nga ke tosala badélire na biso mo boye. Ntango bozotala biso wana, nga naosepela ye badélire na nga. Eza teke faut na ndenge naosala badélire na nga, nafona koma lokola Tshisekedi. Tshisekedi ya président vie na biso ya Bruxelles, atanga wapi? Badiplôme nini aza nango oyo Tshisekedi akoma président lelo na Bruxelles na Kini? Yo moto ozoyela bato, bato batanga. Tshisekedi kutu, père na bango alaka kutu opposant oyo kutu ayaka mpo biso tu tobwakaka mangunda. Nga mpe nabwaka ngunda na Tshisekedi. Yo mpe moto wana ozoloba, nayebi te soki oye poto wane nini wana. Hein? Eza jalousie. Bato bazomona, bazomonake mami azwi jo moko boye, jo wana motu esalaka, jo wana vanda avec jo wana na babule ya mami le miso, bavandi, bakokanga makambo ebele ekozala. Omoni yo motu ozoloba bongo, tala, nakolakisa na palais na nga, nakokita na cave, nakolakisa na cave. Jour eyaka na cave na nga omona ba champagne ba whisky ya koyiba te ya mbongo nasombaka na ba so ba ba, ba, ba solde nasombi so ba solde ba whisky nasombaka chaque ya ebele oboya mpo na na, na ba boule mosusu ba boule ya kobala makambo ebele ebele nazo provise makambo malembe malembe eza jalousie ya monde ténèbre ba fille wana misusu baza wana bazo bayoke bayo, eza jalousie envers mami eza jalousie kalikile sikoyo yo moto ozoloba bongo yo olandaki nga ndenge omoni nga ndenge elekeli wana me nga naza na boulot naye na nga boulot natiki telefone na nga na ndako na nga natiki telefone mpa mwasi na ndako ntango nakomi na boulot namoni telefone eza te telefone wana ezali ke na mosala na nga fo natinda ba fo nakanga bafoto place mosusu na cave moko boye namonaki biloko babwakaki biloko moko na cave fo nakanga bafoto natindela bakonzi na nga mpo bakonzi na nga fo batinda yango na baagence ya bapalin la mosusu biso kaka bato olongola yango mpo bafutaka su plus ntango naosala mingi ezozala nga mpe bien nabengi momi na nga na palais sheri ye na nga telefone na boulot nga nayebi te ke Laetitia akobanda obengabenga na telefone na nga mpo abengaka derange alobaka ke fo aya kobundisa nga akobundisa nga d'abord mpo na nini naza na problème na ye te naswani na ye mpe te eloko te na keto na ye peut-être envers mami po ntango bango bazalaka na baguerre kala na mami nga nazalaka mpe libala na mami te naza na problème na kati wana nga naza na problème wapi yo moto ozwi courage ya koloba boye na keto na ye mami azwi telefone na nga azosala yango mpe direct alobi ke azoya kotika mpe telefone mpo na nga parce que ye mpe alingaki ke ntango yo ozoba kokobeta ye yaka place wana obeta ye bosilana kaka mbala moko nga nangi na mosala oyebi lelo procès yango lelo ekende nini jack nga na mutu mutu esalaka bozela botala bomona ndenge oleka bamakambo mosusu wana balobaka yango te nga aza na boulot naza engagé na société estombe jour nasali kote wana mwasi aye kotikela nga telefone moto aye komenance nga na kote nasalaki ntango bamoni mami fala abundisa mami mais non aye mpe na petit mo petit yango petit na nga mpe na mema ye petit yango bayaka de kuna na leki nondire kuna nazalaka na ye nayebaka su te ye moko na bango na olinge mingi ba jaloux sikoyo oyo ya ngai oyo mpe ya mami ba influence batindi petit wana Leticia aya na petit mobo mpo baya babare nga me yo motu ozobeta lisolo wana ntango ozofinga bamode bamodeke bamodeke peut-être olingaka mode a répondre yo mpo oyebana na nsima mode ou quoi okobenga na bafacebook ekoma nango mpo okobenga so otuni mpe bato olobi ke bamode nga naza na besoin na yo nabenga yo tosolola okobenga nga mpo osololi na nga yo kasi na réseau sociaux omoni hollande mobimba ya ba rotterdam tout bato bayebi nga depuis kala nasalaka depuis kala tout le monde ayebi nga na moto ya buzoba te tout le monde ozwa courage ozoloba bamode wana bobobobo enoko yebi moto yango ozolobela hein o moto yango ozolobela nga aza moto ya bilamba te lichi ya wenze yango nayebisi yo te lichi nalati ya wenze nalati yango uniquement mpe mpo na yo mpo na faire voir yo ke elamba te esalaka motu motu nde omoni na biso eloko moko yo moto yango moto olobaki babuzoba eza na bato ebele bayali bacamarade ya mami bakolanda makambo naloba balandaka nga bayebi nga ntango nakutana na mami mami aloba na nga bacamarade bayebi makambo nyonso tu azwa paix du cœur depuis akoma na nga azalaka na paix du cœur mais soki toza na badelire na biso soit bato baza bajaloux envers ye bato wana mpo batake ye bato wana lokola balingaka te mami ya na rotterdam akotaka na rotterdam donc bato wana baza, baza mérite bakopekisa mami rotterdam te bato wana siko mpo batake mami fo baya par nga parce que bayebi ke nga nazalaka awa na rotterdam c'est la jalousie ezotourne na monde ya bafille ya jalousie bafille ya internet wana baza na mabala te mosu omona azoloba aza na ntelantela sikoyo amoni sikoyo mami azwa jo jo ya bien ya, ya bien mpenza baokende mna na ndenge ya bien mpo ifale kutu tozala na kini ya ne oyo mpo kaka na baconfinement oyo tokendela ya mosusu bino bomona mpeke mbongo mpe epesami makambo tu me tokangami mpo moye tokende ya te nalobaki na mami ya mosusu makambo mosusu fo tosala yango na se la mosusu omonaka basi atie kaka teti ah, topesa bag yango na boyeboye yango la mosusu mpe apartir ya bag wana yango guerre ekota na monde na bango wana ekota donc ye akoma soki ndenge nini bamvutake chaque fois. Yo mutu wana oyebi te. Il faut luka mutu le mosusu aza pembeni na yo otuna oyeba. Ozwa kaka courage ya kolobaka yo mode yo. Eh? Mode yo daya kutu bobo. Yo monanga na monde ténèbres nga nateka diamba te nabetani te nga kaka kayo kaka. Bana nga tout na bokoli bango babonga babonga lelo awa na Hollande kaka na mboko balaka babandi babotami ya bango tout na boulot. Soki oyebi te faut tuna. So moto atindi yo pete soki olingi osala base na osala base na likambo mosusu me kosala base te ke bamode wana bamami wana bobobobe non biso osala babase na biso ere mo tosala babase na biso ela biso ezaki ngai na mami bato oyokana na biso bongo ashu ah, ere mo naolala na ngai boye na mima filme nga ere mo totya na internet nasali na nga nini nazosala mwana ntemi napemi na na pale bulu na ngai moko yeka ah oyo osala makambo na mwana ntemi ah, ah na bifo nasekisa mokili nazwi nzete nazwi liputa nasali na nga geste bato na bamasa mima babenga mima bazoseka danse nga siko plaisir na nga yango wana yo noko oyo ozwa courage ya koloba yo eh? nga nasepela na nga plaisir yo sikoyo oyebi te etie nga problème na palais na nga te ntango yo omona bongo ofandi kaka mais jo wana nini yango wana aza akotangisa bana te kasala boye te bana omoni bana bana mami nde toyaka na palais bata bakenda bacourse ma te pa mindele nga meme nga bana na nga moko awa totyaka bango bacour pa mindele pourquoi yo nde oyebi te nayebi te pays nini ozali omoni biso na bandako tosololaka na mosusu lingala bana na ngai naboti awa na mama na bango tozasola mpe lingala natyaka bango bacour pa mindele mpo baavance makasi na balangue na banéerlandais na bango bana mami même chose bana mami bakendaka baformation bakendaka pa mindele bakendaka bacour makambo tututu po awa babotami bakosala vie awa bakosala vie na baafrike te yo moto wana na boule afrike yo oye poto na ndenge oza na boule afrike kaka tisekedi ye wana kuta azongi azongi président me tala nde baokange kati boye na kabila sikoyo yo ozoyela nga nga kuna ya tisekedi te nga natangi awa nakezonga ngo na congo yo nga aza congolais te nga aza hollandais bana na nga tu balaka baodaye ah, nga, nga moko na kokufa so nakufi bakumela na cimetière ya silingen awa yo ozongisa nga na congo tanke eki yo hmm? nakosala nini na congo na congo nakosala milie nakosala nature bafuta nga combien na congo nakosala na, na gombe baimmeuble yaka na gombe yoyebi baimmeuble ya gombe ozala concierge na baimmeuble ya gombe yo kosukola immeuble na gombe yo moto ozoloba na bato bobo mayele boya kozwa awa ozonga nango na congo yo yo osali nini na mboka oyo fo loba naoke nga nasali boye nasali boye nasali boye omoni nga na contribue trop na hollande ntina okoma koko domoni na ya boye O palin o car o elamba ekozangaka nga te o lar ebele na poche ekozangaka te tina okoma koko bakoko mosusu omona bakezwa bakoko bakezwa damage mpo asala te mosusu mosusu omona ateka diamba mosusu abeta sheke siko ngai te ngai sikoyo makambo tu wana nasala te ngai nasala kaka yo sikoyo motu wana fo raisonne ngai mpe na marocain te toya bacongolais congo pension na yo awa okolia yango na congo te Foli yango kaka ozala awa. Siko yo oyela nga yo oza na mboka nini yo mutu yango olobaka na bongo. Hmm? Oza na mboka no nini? Oza na mboka nini? Soki nayebi te soki yo place ozali soki 65 ans na yo pension na yo okolia yango na na Congo. Noko oye poto ozaka na mentalité africaine ozoloba wana. Ofungwami te oye poto ofungwami te. Kende na kino kesala kuna omona bandeko none ba otelemelaka yo na kino ozwa combien 200 dollars 500 300 dollars yo hein okosomba bakiti okopeye tv na kini yo na salaire ya kini yo komona yo bananga ozwi poto mayele awa okokenda mayele awa na kini te bamikanda naza nango awa yango nazosalela awa nasala na kini nakesala nini na kini osala wapi yo yo moko bana obi ntango bolobaka bamamba bongo fozwa na courage bino ozwi na courage omi na mobali obi donc nga mone naoloba boye naofinga bino me nga mona kiti na okini kende na okini la mosusu bomona ndenge oya mpo tobeta tour te nga nabeta tour na kini na peya bapalais bavilla na age na nango na eloko na regrete na vie susu te age naza nango nano nani eloko ya koregrete na vie te. Donc nasi nasukisi na nga on dirait. Oh, quel keto na yo mpe su moto ozomo yo moko na mosusu ozo comprendre yango te ntango ozoloba bongo ozoyeba te kela mosusu bato bazomona mami na jona ye mpo touti france weekend eleki toyaki na france totyaki bavideo te ntango kaka totye bavideo avant kutu wana bavideo na soka nde tosalaka bavideo so nasombi elamba na so nasombi elamba na nasombi yango de ekokani na mwasi tolati yango biso mibale ya yo problème nini na kati baninga eza lokunya parce que baninga mpe baza na besoin bango bayala bongo na bajo na bango epuis baza na besoin ya mode na bango mpe azala pembeni yo moto yango ozofinga yo oyebaka yango te ke lere moso bona groupe boyaki groupe ebelebele soki masta moko abimi liboso aleki bino tu esalaka jalousie yo moto yango yo oyebi te ntango ozofinga biso bango tu wana bayaki groupe moko na mami ntango mami ake mwa liboso bakomi alati ketch moko mbati moko na jo na ye mwa t-shirt moko il faut landaka makambo alobaka ntango bafingaka na bafingaka waka bora yango 2 euro bora yango 3 euro biso ekipe biso te etali biso te biso l'essentiel tolataki yango eza jalousie bazo jalousie mami sikoyo na mami bayebi ke mobali na ye aza moto aza logique nga na moto logique na motu motu esalaka oyoki noko na motu motu mpenza esalaka navandaka mpenza boye don navandaka mpenza bien bato tu bayebi nga kaki na bulo kutu bulo nde nasalaka balanda nga na mundele apia nga confiance namoni bafungola oyo ya société mundele yoka soka baagence ya ndako par exemple nga na fungula moko afungula yango ya mama efungulaka partout lokola ya police yo mpena mutu wana bakopesa fungula responsabilité rien vendredi kaka eleki nkutu okende france ifale natika bafungula oyo mpo na mutu moko aya kosala vendredi me baboya baloba na nga petit mosusu aza na nsima wana na nsima na nga me nakotikile jamais responsabilité wana société eya yango moko erécupere bafungula ti ya kozongisa nga yango lundi alobi ntango nayaki na mosala quelle responsabilité bapesaka na motu yango wana yo, yo motu wana oza na france obi oza wapi na france na biso oza na mwa ndako na dimi boya bikoko omona chambre moko adimi mbetu mpo omona mawa trop hmm? obombami moto adansi abombamaka te moto adansi abombamaka te fo bimisa face nango bato bareve yo bayeba mpena oh, ngai na ofinga bato oyo boboboye ah problème ya te noko kasi okoyoka mpe bapesi yo mpe réponse te siko nga na répondre yo mpe na video dans le vide mais faa na répondre yo moto tobengana a ah, moto na mosusu likambo ozoloba boye eza boye eza boye eza boye bango tu wana nga na mwana mobali nasali moto moko eloko te nakipaka makambo na bango te soki olandi peut-être obandi olanda yango lelo fo olanda bamakambo mosusu ebanda kala badelire mosusu nga tosala bablage na biso na mami babanda deja kotouche nga banda kala naza okipe bango te eza na temps moko boye permetaki ke mami alobaki na nga trop c'est trop mode ale attaque yango bomoni ke na banda akolanda bango liboso babanda kofinga nga nga na reponda bango te toza koseka na biso na mami to zwake bafingaka nga bisuba bisumba kizengi mbetu na nga yango nalalaka no na change mbetu te bango tu bamomi wana nani na pale na bango akozala na mbetu lokola nga nalalaka mbetu tolalaka biso mpe awa te tolalaka biso mingi na leden aza te eza jalousie eza jalousie ya quelques jours kaka na tosomba tv moko ya sika kuna ba mosusu balobi nini lere mosusu baotala na biso moto jo ndenge azwi jo yango moto esalaka bien bamarché mpe ezala eloba ngai oyo na biso baekole mosusu na katevaki kuna nalinga nazwa congé na boulot na ngai ya deux semaines nasala su mosala mosusu kuna nakozwa na ngai mbongo ya mosala nabeta su mwa deux semaines mosusu kote na bango kuna na boulot mosusu kuna Noko eza mutu nde noko mutu nde oyo ozoloba mutu oyo ya libandi ozoloba mutu ya libandi oyo nde ya danze vrai tete bango tu wana soki olandi ko landa histoire moko na moko omona baoyela bango ya mode bazomona ke mami abongi mami ake place moko aza à l'aise aza kimia aza na paix du cœur talaka ata mami na ndenge azalaka kala talaka ye na bafoto na ya lelo ti yo moto ozofinga noko talaka ata na bafoto ti c'est normal baninga bazo jalousie ye na bajalousie wana ezoya ezozonga na ndako ye aza mpe na baninga bazobengabenga ntango bazobenga ngai na miso nauta bulo na ozonga bomona etela benga omona mosu epesi mpe kanda eh, mo abwakisa likambo bo eh, mosu hein soki yo oza danze bimisa face na tomona yango te. Nga sikoyo ofingi saper mais nalakisi yo mpenza nga na nanga saper te. Lichi nango na paye na wenze. Coupe nanga coupe kaka na ba coupe kaka ndenge ya jini yango mpe na paye na wenze. Mais so nabimi nabimi nango mpe boye motu mosusu atala nga amoni nga mpe ke mesie. Yo ko obenga nga mesie obenga nga mesie te ozobenga nga soki nani ozobenga nga kombo yo. Yo na mboka osala nini? La mosusu yo so obengisa mpe motu na poto. Yo na mosusu mpe so opeya lupango na kini. Hein? So bongisa mpe na mosusu mpe vie ata ya motu moko ata mibale na famille na yo. Nayebi nayebi yo mpe même pas. Soki mpo osala yango problème mpe ya te. Mais okobombama te na nsima boye ofingaka bato na kuzu. Ça ce n'est pas bien noko. Eza propre te. Okozala opemi na yo moko conscience na yo ntango video wana nga nasalaki oyo bayo bundisa nga na mosala mais ntango yo olobi ko nalandi bino mwa nalandi bino mais ntango olandi faut comprendre te mpo nasali video nazoba nga naza na mosala natiki telefone na nga na ndako mwasi azoya kotikela nga telefone mutu mwasi moko azoderange mwasi na fone na nga eza jalousie eza jalousie simple yoka sika nde naza nayebi yango te eza nango lokunya me tovandi na biso boye eleka te nabandi na mami mami vandale biso bitumba mpe linga kozala pe te juste mami alingi akota na voiture akende na bana bango baye kobima yango bitumba eyalaki mpo na bandi na mami esukela kaka na mbila mpo eza lokunya eza lokunya bazomona mami omoni mami kaka lelo oyo bambongo ezosakana te so moko aloba na mami sikoyo opesanga ata 1000 o 2000 sikoyo na ndako pai azali akozwa 2000 mpe atangeli yo todefisaka mpe mwa lar mpe r moko te me yoka nsinga nango akosepela motu to ayeba eke mami fille internet fille moko boye aganga afingaka bato boboboye sikoyo azwi jo moko boye jo aserie jo motu esalaka Jo oza na place okakola nga te mpo nasalaka naza na bapapier tout ezo permettre awa naza na valeur na société yo noko oyo olobaki nayebi valeur no te na société bafille wana omonaka wana nakolesa bango te na bino nakopesa bino 900 bo bapia bango 900 bapesa bango lele kombe lele 22 lele 23 bapia bango lelo lobi nakoswana leta bino bopesa ete ngai nakopesa ye mbongo nayebi na topesi yango mpe mwana mpa ye napesi yango yo mo moto yango ntango obandi kofinga donc mpo olobi kume olandaki bahistoire ozolanda bahistoire me ntango ozolanda olandi kala mosusu motu moko boye atindi yo wana mpo ya epuis bamomi yango ozoloka wana tokende mda tozonga soki nga mpo mami moto alobaka na ngai na misu bimisa makambo yango soki obima na bimisa yango naloba verité pa mami me bamomi yango tosala bajaka boma makala eza bamakambo oyebana te bazobimisa yango pourkui yo mobali ozofinga nga oyo ofinga nga yo moko fo comprendre soki oza vrai jo yo omona teke ngai nakoma na momi na momi na obala momi na pela momi baga nord na diamant ya fiançaille napesa momi bague bamomi bango bakomi mbala moko nga mpe nabima na ye nga ah me tobima kala te bakobetaka bamasolo wana te nga te motu na banda kobeta masolo wana bango moko na basese bagroupe ntina ndenge ebima bima likolo problème na bango tu wana eza kaka jalousie ke jo ifala aluka mpe jo momi mosusu avanda na ye mpo biso tout soit nde toleka boye non akokanga momi oyo te agare momi oyo boye ye mpe fo atikala kaka ntela ntela kaka neti bango yo kasi nde bozalaka bolobaka na meme ata bafamille ya mami balanda yango bayebi te bafamille ya mami bako comprendre bayebaki non mwana ya mosusu ndeko na bango mami atika na ye babrando aza kofinga bato kaka na internet nayebisa ye tika makambo so otiki makambo ngai na kohonore yo na kobala yo atika kofinga bato eza jalousie baninga bazo jalousie moninga epuis mwana mwasi mosusu omona abima te aza na avenir te mobali asiri aza te bana baza te aza na makambo ya bien nyonso to eza ye te akoluka agangaka ganga na internet bato bayokaka yokaka ye mpo azo adistraire bato yo kasi biso toyebaka te toyebaka na biso makambo nyonso tokipaka ye te mpo azalaki na guerre na chantal bola qu'est ce que ça avoir maintenant ke moto aza na butumba kuna na france? Aya kobundisa biso na en Hollande. Et puis bokanga nanu bien. Yo tipo wana ozoloba wana ozanga kombo. Ye aza na problème ya mami ngeni avandaka awa te. Ye aye na ndako na nga. Yo moko tanke mobali soki oza mpenza vrai job akata yo ngenga. Yo mpenza obetaka mpenza bamomi. Oko comprendre te. Oza jote. Il faut timba mbala moko ma ndeni momi ayaka boye. Aya pa jo wana non faut akende pa momi po soki aza na problème na problème na mami na problème na nga te faut akende pa ya mami. Noko réponse no yango wana na integra na mboka oyo na na vie oyo mindele bayaka nango na fin de l'année oyo na bonne année zelo omona su na fete ya mosala omona yo mo omona ba image na ba patron na biso soki oza na mposa oyebana yebana na ndenge yalaka okotouche no mpe bato mosusu mpe otouche kaka bato mosusu ye fo donc mama likambo na eglise na yo ezalaki kaka mode na mamingeni bon c'est normal parce que oyebi kaka leader eza kaka mode mamingeni mais sikoyo fo oyebaka omoni ndenge kofi azalaka kofi kofi alaya kofi bamisie tu wana bayaki na se bango bato bakolanda kotumbola yere moko yo mutu nguba yo baotindo yo boboyoka yo vieux jaloux boyeboyeboye yo oza mutu soki oza mutu ntango ozolobaka yo otanga otanga na congo omoni so nabika sikoyo nabengi basere na nga sikoyo nabika 1000 dollars sikoyo boyela nga diplôme ya université bosala yango dans une semaine deux semaines ye awa balegalise yango mpe na ambassade hollande ye awa yo classe ya congo yo konta yango chiki yo hein? chiki alaka kote oyo hmm? chiki alaka kote oyo bana na biso batangili kote oyo yo moko uta congo oyebi teke na congo bapeyaka bulletin basomba bacertificat biloko tu bapeya yango noko opemi no mpenza bovandi mpenza donc histoire momba bino ovandeli mpenza ko donc otie na radio mpenza ovandeli mpenza kaka mode mode oyebi navandi mpenza nalandi yo mpenza navandaki awa ntango nasosola na mere nabi ah, nalanda na motu oyo mpo nabulele ye nalandi yango na bulele yo ti okomi na niveau soki azolakisa babiloko azosakisa bamontre na ye wana eza ba plaisir na nga peut-être nga naosala na nga ngo et puis nde mosusu naosala yango bongo nazopesa mpe bato conseil moto mosusu omona pe diamba ateki diamba aye alobeli mpe mwa boyo me nga nake na boulot yo moko conscience na yo motu oyo motu oyo nayeba te so motu okomonani na conscience nayo kosala te motu moko boye mpe na mosala mpe ake na mosala mpe apeye mpe o oh, sandale mpe nzambe asali mikolo apeye yango chemise oyo mpe kaka ya wenze ake apeye yango Rolex oyo mpe nzambe asali mikolo oyo wana mosusu oyo deuxième ape yango okobule mpe te nazopesa bato mayele ti nazolakisa bato oyo bayebi te mpo moto mosusu atekaka diamba mpo asombaka biloko wana moto adiamba aenvie sikoyo babiso ntango azomona ntango amona ah ya chine ah ya boye nzoka non nazopesa conseil katika diamba akende ko mosala na mosala akopeye mpe biloko lokola nga kaka azala kaka nde mayele mingi wana omona atekaka diamba omonaka azomba bino atanga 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 nga na kini mais awa atanga te aza na valeur te awa naleki ye mosika ti yezu akoyaka akopeye mpe rolex na mbongo akayu te nazoteya bato nazoteya bato ke kovanda te nasi namona motu moko avanda abetaka sheki boye avanda azofinga nga bamibala pampamba wana boye me moto yango abenga mobala pampamba aa ah, nale mosusu na pale te omona adiembela pa momi siko nga tala nga na pale na nga nafuma opale oyo nafutaka so na bima badepense nakoma ba 1000 euro so badepense tout siko nazalaka na kuta te nayaka na lede pa momi bandoko mosusu nde bongo aolibere palin te alibere palin akoma mpe male pa momi me nga palin oyo ezalaka kaka epuis quel palin bandoko mosusu bobule mpenza bien bandoko mosusu nana bana bana bapale awa natie nanga mpe adresse na pale mwa mwana nabomi mpe pale oyo mpo napemaka mpa momi milio wana tu na depensa naogarde yango mpe kaka te. Mais omona noko moko azofinga yo adiembelaka na nsima momi wana na palais te. Aloba na leki yo. Ba textuellement bino bato ya boye ndenge yo ozoloba wana po oyebani te obimisi face te, ma oyebana eza te. Bimisa face na yo loba bina boye ndenge nga na oloba na yo ntango ozoba mode yo. Mode yo nako bengo monsieur te bobo na mono kutu zoba. Mais yo c'est normal parce que oza congolais, otangi na Congo, hollandais a azomona nga na valeur. Moto ayo bundisa nga na mosala te. Yo oyebi problème ekozala na motu wana? Tala sikoyo valeur oyo yo ozomona nga na yango te, mais tala hollandais ndenge azozwa nga mpo société na ngai ezwi charge yango, nalaki de service. Omoni mentalité na bino eza na se. Omoni congolais naloba yango bien, bino bato bobotama tu na Zaire na Congo, nga mpe nabotama kuna. Mais mingi wana bagangaka gangaka wana ba, ba, ba vrai bazoba. Quel genre ya mobali ozozwa mpena courage ozoloba mpena ozozwa mpena courage ya koloba wana mode boye oyaka poto chiki yango oye na 80 nga naya na 82 te nga na 82 na na kin natangi baformation nasali a ah, yango nasalaka leo yango nazolia yango naliaka yango moninga ndenge omoninga boye ntango omonanga na tai boye mpo omonanga na rolex mpo kana kayu kaka ti bino bato ya bomona oza nona bato moko ya badiamba na nsima obie bato moko boye bacheke ya diamba bazotinda yo ozwi courage mpo oloba peut-être lem so oyebi kosexprime mpo s'exprime bien mais bimisaka face na yo bamona yo bato bayeba yo yo nani obimisa face to ovanda kaka boye ofinga mode eh? lem so omona mare na bino afutelaka na congo hmm? Bimisa elongo omoni neti nga boye nga naoloba face na nga na yango modeste kaveni na kitoko ngai oyo naoloba ngai oyo naoloba mpenza boye ngai oyo libandi mpe yango olobaki libandi ngai oyo elongi na ngai yango oyebi bimisa ya yo ti obombi elongi apres ozofinga ah yo mona vi na yo ndenge ozala nayebi te soki oza na momi na palin yo na palin okopeye mpe soki opeye mwa montre na yo opeye mwa bor na yo moboye na palin mwasi no mpe akosepela te Hein? Eza ba système na mokolo mosusu ngai na mima topema na biso awa. Naodame na ngai naobina na ngai boye naomela na ngai supu. Nayoka bato mosusu baloba oyo baloba me namona masa mo boye na, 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 na lille blaise alela yango danze bamasa na ngai mosusu ngai moko nasepelaka na ngai na makambo yango ngai moso napemi na ngai na bule omoni na yango so na bule so na bule sikoyo na bi hmm, fo nabeta bor mo boye nasekisa bato nasali boyo na nga bato baseki bato na nga bakoseka bato mpe bayebi nga bato bayebi nga bakoyeba mona ah, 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 bana na nga kaka nauti na, nauti na france nde touti matanga bana pauvre sere na nga tozalaki nakomi wana namoni wana bato bafandaki na salle bato bayaki réunion eloba bamelaki bato mosusu bino eyaki esengo mpo na bango binaki ah eh, bana na bana sere babi nako continue banini na yo mais ça va sikoyo yo mutu yo olandi yo olandi peut-être lere omoni kaka ke baye obundisa nga mais fo zonga sikoyo na nsima nga bakoya obundisa nga te mutu wana eza keto lukunia envers moninga moninga aza na jo na ye ye na mosusu jo ase retrouva na france jo azoconfine kuna ye ana mosusu azokufa mpe mapuya obi azokufa makambo ebele mpo aza stable te ye moko alobaki yango bien aza ntela ntela aza stable te mami aza stable donc ndenge eza wana mosusu omona mpo akende bulo na ye ake bulo ngai natikili bana na football ubele mosusu boyeboye donc aza stable ye aza stable te biloko wana surtout yo motu ozoloba wana fo yeba biloko wana koma yo oza mokolo oyebi monde ya jalousie ndenge efonctionnaka te fo yeba monde ya jalousie soki boza yo ndenge ozoloba wana oza na bamasa no 5 bolobaka mpe kaka bandenge wana yo oza na momi bamasa no baa na momi te bamasa no bayoka likunia te ubie bamasa na yo baza na bamomi yo oza na momi te yo kobanda yokela bango jalousie te yo motu outi oloba na tv hmm? soki oyebi koloba koleka bato tampi etali yo loba mpo na famille na yo soki oloba mpo na congo oki loba na communauté na yo na congo yo ngai na ngai na congolais te ngai naza hollandais na contribuaka na hollande awa na contribuaka na congo te yo soki ovanda na france soki na lille soki na mboka nini ovandaka wana soki ozocontribue pa ezali mpo mbongo wana ekendaka na congo ya yo ekendaka na congo ngai awa ekotikala awa dabord bana na ngai nabota bango soto awa na congo na kosala nini? Hmm? Na Congo na osala nini? So nangi na Congo, nga so nangi na Congo nako payer Rolex. Fa na payer kina simba kisi la miso na Congo pona payer mbati, pona payer boye ti. Yo moko conscience na yo moto ozoloba bongo oyebi yango teke bato baza na Congo wana ba jeune wana tout lelo presque bango tout babeba beba nango. Ba kamere yo ozomona ba kamere, même si yo mona ya kamere danze. Kamere lelo azolia mbala ti. Ayibi. Siko kilo yango bomonaka yango wana oyo kamere atanga trop mais moyibi. Na mone petit kamere, petit adimi. Naleki ye na vie. Naleki ye omoni na palais na nga tala misusu ba whisky ya lia ta oyo pepe ya lelo susu. Esombamaka kaka. Na palais na nga ba champagne ya lia. Ba champagne ezali awa. So na bino amela yango sikoyo na komela yango. Hein? Ba champagne yango oyo. So na bino amela sikoyo nazwa moko mpe nafungola nakomela nazwi mpe moko nafungoli ba champagne yango na palais. Palais mpe tovandaka na biso awa te. Hein? Sikoyo pala kamere omona mpe ba champagne mpe eza mpe kaka boye. Mais moyibi. Siko bino yo moto ozozwa courage ya koloba bongo. Modeke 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 yo yo oyebi ngai. Olingi oyebana na nsima nkombo na ngai ou quoi? Hmm? Ozolinga oyebana na nsima nkombo na ngai ou quoi? Soki oyebi yo oyebi oloba. Loba bima zala journaliste. Kende na Congo keke koma kuna ba Jean-Marie Kassamba baza kuna na Kini ti. Hein? Ba journaliste ba na Kini kuna ti. Yo mode mode asali yo nini? Mode mode na ba bière omelaka wana nasalaka nazwaka mbongo nazwaka mbongo ebele so nasilisi boulot lelo vendredi fo napema na palin nakomela mwa moko omoni mbongo oyo nakopesa yo yango napesi yango mpe boye elobela ngai eloko te le 25 ekweya susu na kata ekokweya après après avoir kokoya ba locataire susu fin du mois yango ba locataire susu bakofuta susu eloko na mosusu bato bazokufela yango wana te yo mo conscience na yo yo moto ozwi courage ya koloba conscience na yo kozala te oyebi ke la mosusu bato bazolanda mbongo hein la mosusu basi bazokufela mbongo conscience na yo kosala te kozwa courage ya koloba ozoyeba yo mo ozo comprendre kaka te mozo jo ndenge ni yo job nozwi na courage ofandi na modeke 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 yo yo mo oyebi te ke nde toyaka na bapale na biso bamomi na biso mpe na bapale ndenge yaka yo ozala momi na pale ovandi na mboka nini oza momi na pale otyai na age nini na temps nini ngai nafandi na momi banda na 93 nafandi 25 ans na mwasi na pale na bana yo oyebi te bamomi na biso na palais heure moko bakanga yango te ti ozoloba ne mpe likambo ye mpe alobi mpe yali kaka ndenge wana ekei mpe yo na palais na yo arriva te yo mpa na nga soki esalami kaka mpe mpa na nga bomoni yango mpo so natie na réseau sociaux bongo soki ezali mosusu nga moma biso mo tolingaka bongo couple na biso esalama nango bongo yo etali yo wapi Hein? So biso moto olingi bongo ya yo etali yo wapi? Yo moto ozwa ka ya kotia ka na biso. Soki mpe tozolia mbongo na biso na YouTube, est-ce que yo faut oyeba? Faut, il faut toleka na toyebisa yo ke non, la mosusu tosali ba délire na biso boye bo semaine wana bo tobendi la mosusu mwa lere na biso. Faut kaka toyebisa yo. Noko, so oza danse zala danse na coin na yo. Hein? Ozwa mpenza courage mode mode yo boye oyebi yo tu olobi wana nafandi nafandi mpenza na bulele oyo natali Mais eza jalousie wana na yo pe meme. Eza lokunia. Po oyebi nga te. Oyebi nga te responsabilité naza nango awa. La mosusu yo oza nango te. Responsabilité naza nango na mosala na société. La mosusu yo oza nango te. Tala moni mundele. Mundele po azwa boya pesa yo yango. Eza jeu te. Awa eza Hollande, awa eza France te soki yo ozalaka na France. Awa eza Hollande. So na bino oke na Rotterdam mobimba na ba Congolais. J'ai même ma main à couper. Je suis seul. Ya kozala na responsabilité ya mosala na nga oyo bapesaka yango na mindele boye. Ba DT ba concierge DT na ba Congolais awa na Rotterdam mobimba. Nakoba nayebi pe te lem soki Hollande mobimba. Sikoyo yo olingi ngai nazala nazala nini? Mayele nini nazala na oyo ozolukela ngai nazala? Baklase nini oyo olingi ngai natanga oyo tata na ngai atindaka ngai ntango naye kotanga yango na sisi nazonga nango na Congo. Yo, soki ngai nazonga na Congo nde lelo nakoma bamambati. Yo moko nayebi ndenge oyela mpe poto mpe te ndenge ozolobela kaka mpo olobeli ya ngai. Mais yo omoni ntango ozoloba likambo fo bandaka na mpa na yo moko lea mosu otali ah, ngai boye ngai boye ngai boye mais yo obandi kaka modeke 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 bamakambo mosusu biso osala yango eza badelire na biso tosala yango ngai na mwasi na ngai na biso osala baaventure na biso bablague baninga nde ezotouche bango parce que mami elle parle très bien lokola s'exprimaka très bien soki azoloba etouchaka bana basi ebele yango bajalousiaka ye zo lokola mwana mwasi moko alobilobi azobimisa lisolo awa ke ngai akebima ndeko na nga siko yo tokende bien yo moto ofinga nga yo kondimaka mwana mwasi wana mpe aza na vie ne mpe bien aza na boulot ya bien aza na na vie ya bien ape mwasi ya pasteur mais azokende place moko azoketonga bato azoketonga mami epuis na nga moko azoba mpe ndeko na nga toke sikoyo ye aza mwasi ya pasteur mpo nga naza na ngai eloko te mais ye aleki biso te sikoyo azolanda biso zwa sikoyo idee zwa sikoyo idee yo moto ozofinga ce n'est pas bien oza mobali nayebi te so bakata yo ngenga soki oza mosutu okozwa courage ya ko quelle audace quel courage ya koloba makambo ozoloba wana mpo na mode oyebi nga te ovanda na nga te oyebi rotterdam te tuna bato na rotterdam mutu tu akoyebisa yo petit wana aza petit akosakana te ngai naningisa kofi na mboka oyo bajibe bawera kofi aloba so ngai naza na concert ebeta te tosala production ya kofi olomide na beau frère na ngai landu muzombo azalaka awa banzengele banani yo oyebi ngai te na mosusu yo oyebi ngai te batemoin bazala Koffi ayaka na 8 danseuse ba danseuse wana mpe baza envie bayebi histoire oyo balandaka nga mpe bamonaka bayebi ke jo mamba alobaka eza ya solo yo soki obimeli wapi obimi na lenea olingi oyaka olingi osala kombo na nsima mami ngeni na kavena sala kombo kota bato na oyo yali bato bato baebele ya bainternet te Sala kombo na yo na kote mosusu. Quel courage mpenza na façon ozolobela mpenza donc ozoloba mpenza na tonalité momi navandi mpenza nazoyoka wana navandi ngai me mokili ya bien te noko mokili ya faux yo moto yango oyo oyebi ye te Comment kozwa courage ozwa na courage ya koloba wana makambo tu olobi wana nga ntango nalingana na mami bazalaka deja na barando na bafille wana te nga nde motu na peki mami atika nde rando soki azoloba na ye oyoki azoloba wana te ye aza na problème na boye aza na problème na boye eza moninga na biso afundaka ye mpo na bana bayokanaka te c'est tout point barre yo ndenge eza yo ndenge ozoloba yo mpo oza na bato te balingako mpe te mpo nayebi yo te na façon na mpe ozosexprime wana oza mpe na bajaloux mpe balingako mpe te te yo ofandaka mpe te na kwe mpo ofandi mpe obeti masolo mpe ya bato mpe balingako mpe te bajaloux mpe obeti masolo bajaloux mpe na yo bayali soki oza nano impact te na tv Na Europe bayebi na bango yo te. Etali yo, la mosusu yo makambo na ezoleka nango na palais, la mosusu kutu ya danze. Soki ya biso ezoleka nango ba aventure eleka nango na TV. Ngai nde mutu na nga. Ba boule na nga kaka. Toza na mami na autoroute nga mima. Ah, lokola bato mingi baya confine bato bakokende France te na direct tosala direct na biso na nzela. Toki na wifi na biso. Tobeti direct na biso na nzela na France, tozotema na station, tozotambola biso na nzela. Eza eza ba play baninga ya mima bazobengaka biso bazosepela eza ba plaisir na biso yo pere nayebi te soki pere so koko soki nani yango azwa courage ya koloba wana mokonzi yo la mosusu mpe nakofuta yo mona oliaka no social hmm? soki otanga otangela wapi na congo Classe boya kolobela classe wana botanga kaka na Congo. Hmm? Na Congo mikolo eleki bolandaki te soki ba matata poyo banani bakendaka na université bakendaka na bango te bapesa bango ba, na ba mikanda yango soki ya Congo yango soki ezalaka ba papier nini wana bakendaka kozwa kuna. Yo oyebi yango te yo moko. Hmm? Yo oyebaka te ke baafrike wana ndenge ezalaka na président mpenza mpo agouverne bien fo azala mwana moko atangaki awa ake kuna nde ake kosala mambo ya bien. Kabila aza kuna taximen na Dar es Salaam ti. A taximen azwa bokonzi ti. Kende kuna na Congo ke longola ye yo congolais. Nga aza na frère congolais te, nga aza na portugais. Comment que tina nga mayele na ye kolia nake ezwa ngo nake sala ngo na Congo? Yo. Bimisa face na yo, répondre nga. Nalinga nayebisa yo clair oyeba na vérité. Vérité eza jalousie, soki oyebi te eza lukunya. Mami aza stable, aza bien. Soki toa problème na biso. Yo omoni nga ou bien mami toke koluka mwana mwasi wana na ndako na ye. Nani aye koluka biso? Tobundaki bitumba esili ti. Bo tocheke ye agagnaki. Esili kasi ti. Ye aganye na ye esili ti. Ye ayaki aganye biso esili. Mais ayaki aganye esili te. Akomi fa ya su abundaka kaka. Yo moko mpenza na motema na yo, yo moto ozoloba bongo, conscience nde ekosalaka te. Po soki obeti motu, nga so tobundi na yo, yo moto otiaki video na yo. So tobundi yo, nga so nabeti yo esili nango. Mais soki obeti nga, nga nde na bandoluka yo. Noko. Faut raisonner noko. Oza na mikili loko oza na mbanza ngungu master. Hein? Quel courage, quelle audace bino oza na courage bino nosaka mpenza ozotanga mpe mode yo mode yo mode oyo eza mode seka vena kitoko. Le Rambo yo. Yo oyelanga masolo ya Congo oyo. Na Congo mpona kesala nini? Hein? Nayaki ya tata nanga futela yanga chiki bongo mpo nazonga Congo. Soki tata na atindaki yo apo ozonga Congo, yo zonga na Congo. Hmm? Kende koma so bourgmestre soki ya, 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 ya Gombe kuna. Salaire banozwa combien? Obando yibaka na Congo te. Na Congo salaire okozwa ya combien soki okoyiba te? Awa na oyibela wapi? Quel courage, quel courage. Ovandi na bo, ovandi na, obi kovandela nga mpenza, obi navandi na bo na otala nga binzambe. Osu nani? Avanda na mboka ni mutu. Hmm? Mutu avanda na mboka nini? Nabimi kaka boye mbala moko kaka mode mode. Donc Histoire mombo osali ka yaki mode na mami ngeni noko so olingi oyebana eh? bafille baza ebele oko chrétien na bafille yo mosusu balaka na bango wapo chrétien bango kaka po oyebana mpe na biso na basima na bango tika kombo na nga tika kombo ya mami ngeni na communauté tozosala eloko moko ya mabe te na communauté congolaise soki bato baye komenase nga le mosusu mwasi na nga azwaki video eza normal eza bapreuve na nga na police nga aza mutu naza, naza mentalité ya bacongolais te preuve ande nanga na camarade ya congolais te bamasa nanga tokola na bango bayaka na belgique awa nanga na camarade ya congolais te eza ba preuve moko ezanga mpo na police tala boye tala boye tala boye tala boye mpo tokopasaka na bar bakokondanaka bokanga date na bino bino lelo nga motu esalaka motu mosusu tokomonanaka tata vi te me na bar costume cravate tokolata yango nga boye mami boye la mosusu motu yango mpe ye wana tovandi bar totelemi pan bajuge yo boye yo boye boyoka nga motu esalaka te yo moto ozozwa courage ya koloba mpena ozozwa ba courage mo makambo ozoloba nayebi te soki ozobimela wapi yo yuma moko boye sans que elongi no emonana ozozwa temps ya kofinga moninga no mobali bafingaka moninga mobali omonisi face na yo ke ngai tala boye tala boye tala boye moto acomprendre yo epuis oyo explike epuis motu mpe ayebisa yo siko ngai ngai nasembeli yo ti ngai mode na bino problème ya nango na mami te depuis napesa mami baga fiançailles bolanda ba video nyonso toute depuis ka napesa ye bague mpo mami azalaki lokola leader na bango ya bato ya rando ke mami akolongwa rando te tala moto nyonso tu asalaka rando ne soki atanga kaka nkombo ezalaka mami ngeni. Akretiaka mami. Mutu tu po abima na rando likambo na ye fo mami ngeni. Ntango ozoba likambo ya bana. Na yango nayebi te soki ozo se retrouver na mboka ni ah toza na Hollande. Na Hollande omoni bana so bana na problème handicap bazalaka mpenza mingi na ndako ya baparent te. Bazalaka na baplace moko boye bazalaka bayakaka aya mo baye batali bino bazongi boye. Aza mpe na bana nyonso tu 5 baza na problème handicap te ndenge yo ozolobela wana. Na moto oyo ayebisaki yo. Baza mibale, Jordi na Ryan. Le reste bana misu misato bazalaka bango bien bakendaka classe bazongaka nauti oloba noti bakendaka ba aire supplémentaire biso nga mo ntango tokokola ya kisasa mama na biso lokola ayaka molakisi azalaka kotinda biso ba aire supplémentaire yo sikoyo olingi oya kotangisa ngai lelo oyo yo motu oyo nayebi yo te oya koyebisa ngai ke okofanda na ndako te opesaka bana badevoir ke ofanda na ndako osalaka internet ah omona ya yo bana omona mwana omo mpo omona nde moyibi ngai nasi namona motu moko azofinga ngai azoloba aleki nga me moto yango aza moyibi mwana mpe moyibi mais aloba mpenza boye na cassette mpenza na audio mpenza boye natalaka na bomela ye moto boso nazwaka yango sikoyo natie yango boye boyoka yango nazwi image mpe ya moto yango natie natie sikoyo bokompare na nga natie sikoyo bolakisa botala na bavie eza mawa trop babino bato boyaka kofingaka bato boye ya kobombama non folakisaka face na yo bayebi yo ke yo intel intel olobi boye neti nga esala na yo rien nga so ofinga ndenge ofingaki no wana esala nga rien mais l'essentiel namoni face na yo nakozala mpe nabengi ah, mwana mai la biso peut-être likambo yango olobi ocomprendre te eza bongo te eza bongo te ndenge okanisi eza bongo te nga nasalaka nakobunda na motu te yo mo moto ozoloba wana oyebi te na mosala so obundi na moto balongoli yo mosala nga sikoyo nayi na bulo motu wana mpe ntango mpe aye kobundisa mami amoni mami asotene mami azolanda nde ngai mpo abundisa nga sikoyo yo moko na conscience na yo mpo yo oyebi na mosusu histoire yango te ofandi kaka osali mode video oyeba te eza zuwa eza na mosusu jalousie soki yo moto otanga baklasse no danse bauniversité nga loko omoni nga nanga nanga niveau te premier te na niveau omonili nga te mais je crois pas ke yo wana vie ya bien ya koleka nga na mboka oyo toyali naza sire te naza sire te nayebi yo te mais na sire te po vie ya mwana mobali ezalaka oza na mosala bien oza na palais oza na bana yango hein? bamakambo nyonso tu naza nango Nayibaka pe te, ke nakende na ligalo be nayibaki boye obe natekaki diamba mpo na paye mwa mbati oyo obie nzambe asali mikolo na paye na diamba non caillou kaka sans caillou rien sans boulot rien sikoyo yo ozozwa courage wana c'est pas bien totika keto wana motema mabe wana eza propre te Soki osala video na yo batu ba ebele yoka fo tanga kaka kombo kaka mami ngeni na mode comment ça okotuna pe numero ya batu kaka ndenge ozalaki wana a mode na nabengo na soano na yo oyoki nga moko ntango oyoka siko mpa na nga oya ocomprendre ke ah verité eza nango oyo c'est tout okotia omoni bakofinga ntango ozofinga wana bato bazoyoka oyo bakocomprendre memo oh, mais ah problème nini na mode apesi conseil mais est ce que ye ayebi mode Oyebi nga te? Oyebi nga te noko? Oyebi nga te? Oyebi nga te? Lakisa face na yo tomonana na boye vis-à-vis. Omonana na vie ya bien, na vie ya bien ya koleka yo. Ça je te dis la vérité. Ndenge namoni nga naomela bière na nga na misu boye, na na vie ya bien ya koleka yo. Nasenga na palin naobima à part na palin na ya, ya, ya mare. Na de palais. Ah, so na ba palais. Donc nako so na bina bima net siko. So na bina na lala na côté wana te. Na lala na so na palais pa bo na lali. Na la bo nga. Nga ozo mona nga yo muto ozo finga nga wana. Mena musu yo mono diembela pa mwasi. Mingi mingi so olandi bato bafingaka wana. Bato mpo boyebi ye moto yango te. Bolanda bien bomona mda vini omona avandaka pa momi. Omona yuma mo mais aloba na tembe. Nga babengaka nga yuma ti. Namona nde somo naosala video mo bomona boye. Bato bamoni non, nga na comprendre nde mwasi na nga. Omona comprendre mami natiki nga. Nayebi façon na ye ndenge azalaka. Omona naboyi kaka nabomele kaka moto nalekisi. Mais na yuma te. Nga namona ba couple mosusu bango bavivaka na bapale na bango ngai ezalaka nga te. Nga na vivaka. Nga na vivaka mpenza. Nga mpenza na vivaka na na ere na age na nango na ere. Mais bolanda ye mosusu mami alobaka bamakambo yango peti. Lobi mami asola na bato moko boye bato na ye moko boye azoloba na bango yango te. Nga na ere. Nakelaka te. Noko, soigne langage na yo. Oyo eza Rambo Ganga film. Soki oviva na monde ya bana basi okocomprendre, okoyeba ba jalousie ndenge eyaka na kati ya bana basi. Soki oviva bongo te eza te kovanda kobetaka lisolo okuna boye okuna boye, non, ce n'est pas bien. Ni nga ni mami atikali obenga mutu moko afingi mutu moko atumboli mutu moko aza te. Mutu aza petit ya mami atiali défi na mami, mami abengi aza ne direct aye beta ngai tosilana kaka. Eza nango mpe grave te. Bongo yo moko ya mutu yango osali direct wana. So ngai mpe na misu namoni yo par exemple natali oh, na asali yango par exemple oyo tel ngai a moto mais pourquoi yo mpe susu nakoya mpe kaka pana mpe kaka moto ofinga ngai boye pourquoi boto obetana kaka mpe tosilana kaka so obeti ngai mpe na public na bana nakenda nga mpo ozofinga ngai ngai natumboli yo te yo oyebi ngai te yo oyo ozomona oyo omoni kaka wana omoni ke bango baye kobundisa ngai na mosala yango oyo oyebi siko kende na scène yango avant wana oyebi histoire te oyebi histoire te komo koloba place mo likambo oyebi donc oyebi fondation te mbala moyo obimi kaka na ndako likolo otya batole pale oyo donc ndenge kaka bakongo bayiba bapala bato kua donc oyo mbala moko osukisi kaka mbala moko nga siko fondation nanga nasali oyebi yango te nango ayuma na ou bien nango yuma na yo ndenge ozwi courage ya koloba wana bimisa face no bamona yo te yo nde moto ayuma parce que obombi face na yo un noko abimisaka face na ye alobi likambo boye bamoni ye bayoki ye makambo alobi nga atumbolaka bato na internet te nga na moto nasalaka navandelaka mpe te ko navandela mbongo ya basi oyo basi bazwaka bambongo ba location familiale navanda ngai non nga nakendaka mosala ngai nayaka na mbongo nayaka na biloko na ndako nga nga le mosusu na palais mami asombaka eloko te biloko tu eutaka Rotterdam bino bato ya bomona ndenge opemi wana omona ndenge ozolobaloba wana opema bomona momi azwi balocation familiale ya bana soki na France soki 400 soki 5 soki 1000 omona eh, olandeli lara yango no eh, mpo nasomba zelo bino bajara bajo ya boboyaka bongo noko oza mobali benda courage bimisa face na yo loba mpenza bomode ngambo nalobi na yo nalobaki boye mpona boye mpona après oyoki nga sikoyo nalobi no mpe oyo nalobi yango deja aza verité tosali bapeti wana rien avancement kaka ndenge eyalaka kaka yo moko ndenge oza na oyebi yango te meme na monde ya miziki JB ntango bakabwana Wera JB ntango azo eh, Wera ntango azodinda JB ntango abandi otelema eh, Wera ntango abandi otelema JB akomofinga Wera omoni makaku ndenge atie te est ce que Wera aza makaku ntango mo moninga akomotelema akoti haine na kati jalousie ekoti ye. Eza même chose na bapetit na biso kaka barando, mais bapetit na biso kaka tu ndenge eyalaka. Ntango bazalaki na mami, bazalaki zali na mami, mami azalaki na jo te. Bayebi ke mami ndenge azalaki fa azwa jo moko, bajo moko ya bapampamba na biso, bajo moko ya basheke, badiamba, banini banini, mpo na moye bamona basekaka ye kaka. Mami siko motu esalaki ya fona kanga jo moko boye ya pepele mna ya peme oyo apema mpenza position mpenza evanda mna ya tout droit boye mpo moya moto asaka na eza te. C'est ça force ya mami yango lelo eye koya. Parce que tout le monde asatandaki kaka ke mami akokende na vie ya baaventure. Tellement atelemi na mobali oyo atelema boye, nga naza koni na buzoba te na Rotterdam, yo motu wana oyebi nga te. Tout ezoya kaka mpe mpo kaka na mami, kaka na bamambo barando. So mami ayini na bamondo wana barando te, oyeba nga mpe te.